Mwani edi Nana nyamini awakano nebebe mo Tauma usaswa bipo tutu. So my party don't lose God, can't walk home my yeah. Everybody singing hallelujah, hallelujah. Everybody singing hallelujah. Bonjour na bino nyonso bozolanda nga Stéphanie La Rose na La Rose Show. Bienvenue encore na La Rose Show. Lelo na ye awa kolakisa bino ndenge nini ngai nakangaka kitambala na nga oyo bozomona yango na motu. Toyebi ke bato ebele balingaka kokanga kitambala oyo mais bakokaka vraiment kokanga yango te. Yango lelo na ye awa na kitambala oyo pe toza na été, ya mwa couleur esalaka bien nde bozomona ke ezosala nga mwa bien moko boye, mwa couleur esalaka bien. Toyebi ke soki moto abali mariage coutumier ekomaka kitambala na motu, donc tolakisa vraiment ki femme africaine na biso. Yo pe moto ozotala ngai oyebi ke oui oza na mariage na yo moko ezolinga eya olingi ke La Rose asimba yo. Komela ngai na Facebook na ngai na La Rose Show, nakozala wana mpona kosimba mpona kobimisa yo vraiment original femme africaine. Merci beaucoup. Nakoloba mingi te kasi tolanda. Nakosala kitambala na ngai, kitambala na ngai eza boye deja na ngumbi yango mwa mokie likolo mpona likolo nango esala propre. Bomoni kitambala oyo eza ya ba Nigeria, bon balataka yango mingi mais eza mingi ya ba africain. Soki osepelaka nango lelo nalata ndenge ya kokanga yango. Nakozwa kitambala na ngai nakolekisa yango boye. Kitambala oza comme ba kitambala nyonso te, yango eza lokola papier moko boye, lokola papier moko ya makasi ndenge ezali. Nazwi kitambala na ngai nakodepose yango boye. Omoni ke koto oyo eza mwa mokuse, koto oyo etikali nyonso eza na molai ti na makolo awa. Donc awa nde nazwi ya mokuse, na depose place ya mokuse boye, nalekisi kitambala na ngai. Donc nasimbi kitambala na nga oyo ya mokuse awa, bomoni nde ekomi nga, ekoma nga boye. Donc nasimbi yango quelque part awa, yango moto esali ke koto oyo ekangama nga. E nazwi oyo ya molai oyo nalekisi yango sikoyo, ekokoma nga boye. Donc oyo ya molai oyo eleki na se ya oyo ekangami oyo. E ntango ekomi nga boye sikoyo, oyo ya molai oyo bomoni oyo, yango nde sikoyo nakozwa mpona balola yango boye na motu na ngai. Donc nabaloli yango boye, natomboli awa mpona mona bien. Ntango nabaloli yango boye, omoni nde nabaloli yango ekomi nga boye. E première partie na ngai oyo nabalolaki yango oyo ebimi nga awa. Donc ebimi nga awa boye. Oyo eza oyo ya mokie oyo nabalolaki, e oyo eza ya molai na nga oyo nabaloli. Donc oyo mokie na nga yango oyo nabimisi yango awa nde bomoni boye. E nabaloli oyo boye nde eza. Ntango nazobalola nazoluka ke nasala yango ba pleurs. Donc yo moko ozomona ntango omoni otala aza na kitalatala no pembeni, après ozobalolaka ozosala ba pluie na kitambala na yo. Po elenga kitambala oyo eza ke ezala na ba pluie, elende kosala bien. Tant tosali yango bomoni nde ekomi nga, ekomi nga boye na ba pluie. Après cela sikoyo oyo natikali nango nyonso yango oyo eza vraiment molai. Eloko na kosala, nasimbi nanu awa boye e nazwi awa nabandi kobenda yango. Nde naobenda yango, donc nazongumba yango na boye. Omoni nde ezalaki molai, ntango na ngumbi yango ekoma nga boye. Après oyo mpe etikali oyo na ngumbi yango lisusu kande na ngumbaki ya koto oyo. Donc na ngumbi yango ekomi nga boye, ebendani boye. Suka nazosala mazita, nasala lizita oyo mibale oyo. Donc oserre yango, omoni na serre yango boye e naluki susu nakanga lizita mosusu. Yo moko okobanda kaka kosentir mazita na yo ntango ozokanga yango, po ekokatana na yango te, kobanga te. Donc serre lizita na yo, po soki osere yango te okomona ke ekofungwama. O awa nazokanga mazita na nga, naosala deuxième lizita. C'est bon. Ah, soki nasali deuxième lizita na nga ekomi nga boye, kobanda nano te ke oh non, eza mabe, eza mabe, non, parce que liboso nango sikoyo ntongo eza bonde, soki okóma sikoyo kobongisa liboso, opusa yango, omoni nazopusa yango, opusa yango place oyo olingi ezala. Bon, c'est bon, alingi ezala wana, c'est bon. E nakomi kobongisa bapli nango mpona yango nde moto esalaka kitambala oyo ezala kitoko. Soki osali bapli te, omonaka kitambala ezala vraiment kitoko te. Donc bomoni bino mondo ekomi ndenge alingi ezala. Soki olingi mpe suki no liboso ndambo emonana, eya na problème moko te. Donc ala nsima a nyonso ozosakana nango kaka, omeki yango ke osala yango mpe esala mwa bien moko bo, mpo efinamaka nango ndenge oyo olingi esalama, ndenge mpe kosalama. Nakotia eloko ya litoi na nga tosala yango mwa bien, ebongaka mwa biloko matoi ya mike ya minene boye esalaka bien. E otie chaînette na yo ya mayaka, ekosala bien. Donc voilà. Have you seen my beautiful baby? Have you seen my tomato baby? Oh, ELA, baby, suffer the cool me temper. Ada, baby, na sugar, sugar. Yo. Everybody they wait. Utakene no more. If any maka, better soup na money kill. Merci na bino nyonso ndo wanti na nga ne ebandeli mpe bokomi na nga na suka. Nzambe apambola bino nyonso. Kobosana te, soki video oyo ebakisi un plus na mutu na yo, oaime yango, ekosala ngai bien. Mpe ezala abonné na YouTube chaîne na ngai avant obima, ekosala ngai bien makasi. Kobosana te kokende na Facebook na ngai La Rocho, aime yango, commente, tindela nga message, nakozala wana mpona korépondre na baquestion na bino nyonso. Merci na baboss brothers, merci na Hot 243, merci na yo moto ozolanda ngai wana. Tokutani à la prochaine. Ntina te ekomi na ntina. Bye.